Mbote na bino bandeko ezangai Henriette Kilimbushembo TV na pesi mbote na ba abone na ngai nyonso ba mbote mbote mingi na ona ba mi abone te bakota kota ba mi abone na chaîne nanga Henriette Kilimbushembo TV na singe na bino kaka bokota ba mi abone bokota kota bokuta masolo kitoko masolo ya kolamba masolo ya conseil masolo ya ba histoire eza moderne na moderne bandeko bosolo bani mpona mboka botelemako koto toza na Tshisekedi koto toza bato ya lamuka seko esenge nini opesanga réponse to lamuka opesanga réponse ya chichi pe abongisa mboka tala passion ezomona na kati ya mboka na biso bilei eza te ti sikoyo baklasse bala bazofanda na se salite na kati ya mboka bandeko bozomona to bozomona te nakosenga te bota nanu na mariage oyo kamera salaki mboka eza na pasi bauti kokota na pouvoir kaka mikolo oyo bakokosata ba 3 mois te ma kimeli mbala moko na mariage eza mabete kobala eza mabete ya banda kozela ka pouvoir po ya kobala kobala eza mabete ça 50 000 quelque soki combien on va dépenser ki linga futa professeur linga ko bongisa mwa bala bala na babandundu bamboka linga futa ba papa o ba tusa na ba poste ba banque linga osalisa na makambo ebele pomboka na ne bongite faka zela nanu mboke bongi mwa ndambu bato bakomi kokumisa papa préparer mariage na yo ça 50 000 wana soko sali calcul mpona mboka ezolelisa congo ezolelisa osali na 3 mois te na pouvoir bosena 3 mois te na pouvoir mais tala mbongo bodépensaki kobala eza mabete tozo répéter yango mais faut un moment ni pour yo sa na kati ya politique ba tout nyos pa ko chamis pa ko calculer mbongo wana nza les en afrique to sa na ba orphelin to sa na ba veuve bongo ya ko sali sa parti na parti sa 50 000 ou plus sa 50 000 c'est beaucoup total la bandeko to e ba nini to zo sala. Est-ce que tout ça n'a pas passé en boca? Tout ça n'a pas passé en boca? Point d'interrogation. Vous pouvez sa réponse dans les commentaires. Vous avez moi les solo moke. Vous avez la première, deuxième, troisième épisode de Koya. Vous avez repris sa suite. Mbote na bino, bande konangai, na babone ne sort. Mbote na bino, babizou. Na sengi boko ta kota bomi abone na arrête ki nous chèmo TV. Soko lingi bloka kouni rokuta, soko lingi makamba politiko rokuta, o lingi nyon soko kouto eza ama longo te ezo senga te bongi samboka, ezo senga te bana na biso bako la malamu, sirtu mboka na biso. Bote, ba bye bye, ba mbote na bilo nyon soko kota, bomi abone, ikamba politiki mawa. Sa 50 000 dollars pour un mariage, point d'interrogation, n'y a pas de ça va tout combien à Congo. Et les gars qui ont lié ça, tiké boni ba veuve boni. Point d'interrogation, tout l'anda. Et ça va bien, maman Henriette Kilumbushembo. Na pesimbote, na ba inyoso bisou. Abonnez-vous.